Quand on parle de Congo, on voit directement Congo ya singo ebongo efo ezonga nano ya sika. Avant ke banzela etongama, evonga ya sika. Yango omoni ke Congo ya sika eye kos'impose na kati ya mikili. Congo ya sika, c'est super. J'adore le Congo. Les internautes qui nous suivent partout dans le monde à travers notre site www.congoyasika.net. Moi, c'est votre présentatrice, Sariane Lukusa, obomesana kolanda mikolo nyonso. Lelo kande bosengaki na solo na yambela bino Nicodème, naza na Nicodème na plateau na biso. Nicodème, bonjour. Bonjour Lokusa. Boni santé? Ouais, ça va, Pepele, Ngolo Nzambe, tout va bien. Santé kitoko quoi. Nasepeli komona yo. Boni sango ya maison mère? Pepele, mouvement kitoko. Donc, na occasion oyo napesi mbote na Big Boss, le roi de la forêt. Donc, tout va bien, tout va bien, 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 bien. Makambo te ezoke kitoko, ba production tozosala ekende bien, ba concert, bamakambo tout vraiment. Donc santé ya mouvement, nga moda so bato bamoni nga bacomprendre ke santé ya mouvement ya kitoko quoi. Ok, merci Nicodème. Mais Nicodème, tolingi toyeba relation na yo na Ferre Gola eza ndenge nini? Pardon? Relation na yo na président na yo akala Ferre Gola eza ndenge nini? Non, tokabwana fait kaka na boulot, hein. Voilà, mosala kaka, tokabwana na boulot quoi. Ouais. Kaka na boulot, mais à part ça, bokutanaka, bosololaka ou bien ne fût-ce ata mwa bonjour? Parce que toyebi bato mingi baza so alongwe, ekomi lokwa mwa rando mo boye pano, eza bongo te? Te, ezalaka mama barando te. Wana eza baconscience ya baafricain, bato batiaka na motu. Donc okoki te ye mo obenge patron. Donc tokabwana kaka na mosala, donc voilà. Ok, internaute bolanda bino mo boyoki. Donc Nicodème n'est pas comme les autres. Donc lui, il est différent. Hein? Freddy Camp de la paix. Hein? Oyoki, yo moko oyoki petit frère na oye yo Nicodème. Eh Nicodème, nangi na tuna relation na yo sikoyo na Werrason na maison mère. Bayamba yo bien, ndingo ya tout ça? Ouais, donc aza patron na ngai, beaucoup de respect pour lui. Ye moto asali nga Nicodème du nouveau, asali nga Nico ya sika. Oyo bato baodécouvrir nga lelo eza na force ya le roi de la forêt, eza na puissance ya Big Boss. Donc ye aza patron na nga, donc nga nde moto fona se soumettre na bamosala na ba kose soumettre na ba nazala présent na ba rendez-vous na mosala na makambo tout. Donc makambo tout ezo non, ça va, donc tout marche bien. Ntango oyaki maison mère, ake ezalaki ndenge nini? Normal, naloba yango plusieurs fois. Donc bayambanga bien, nazwa temps na ngai et puis makambo tout ezoke kitoko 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 vraiment. Mais bato bazoloba ke non, Nicodème nde azwi place héritier, donc yo nde okomi enfant chéri ya Wera. Yo moko olobi bato bazoloba, donc makambo Eza nango bongo te? Eza makambo ya bato kaka nde obi balobi ti. Donc makambo ya bato, voilà, eza makambo ya bato baloba. Oyo koyebisa bato wana baloba bongo nini? Nani? Eza ya Eloko solo bango to te. eza ya lokuta? Nani eloko oyebisa bango te, kaka bango nde bamoni balobelaka bango. Eh, ok, merci les internautes. Bino bolanda, hein. Maurice Mokulu, premier, mon boss, le Diego Cao de la presse. Nicodème Ye, mon boss. Nicodème, bokendaki Angola, bobetaki ba concert, tout ça. Accueil, nde bayambaki bino na Angola, ezalaki ndenge, puis yebisa so ndenge ba concert elekaki na Angola. Ouais, concert elekaki kitoko. Bana Lwanda bazalaki vraiment na esengo mingi ya komona le roi de la forêt na biso bapeti na ye. Ça fait bon moment Wenge Musica Maison Mère bazosala baprestation na bango na bazosala prestation na Lwanda te. Eyosala ke baproducteur amonanaki tobeta concert na biso na Lwanda, elekaki kitoko, eleki ma bien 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 bien. Bana Lwanda basepelaki, communauté congolaise to ezalaka kuna na ba na bango bashungu. Donc bazali vraiment content ya komona orchestre monene Wenge Musica Maison Mère baosepelisa bango. Tosala bango mosala kitoko, basepeli vraiment, akeyala bien. Concert tobetaki ya samedi kitoko, ya dimanche donc plein à craquer. Bato tu balaki au rendez-vous, bato basepelaki vraiment, bato baki na esengo, bayoka banzembo na bango, baki na joie, baki ba grand plaisir vraiment, bato basepela ye makasi. Ok, merci Nicodème. Nde bozalaki na Angola wana, etombaki mpe ke héritier mpe akendaki na momo, bino mpe bokendaki, yaki abet asali, akendaki baproduction na ye, bino mpe bokendaki baproduction na bino. E eloko wana edérangeaki te et puis ecréaki polémique te ou bien nayebi te, accueil na bino nano mpe na Angola, tout ça? Bon, nga vraiment nayebi yango te. Donc nayebi makambo ya bato te. Donc biso tokobeta, biso tokenda kobeta Wenge Musica Maison Mère, obeta le roi de la forêt na biso bapeti na ye, tobeta mpona okipe makambo ya bato, vraiment nakipa ye te. Donc nayebi vraiment news wana te. Oyebi news wana te? Donc oza au courant te ke non, Héritier mpe abetaki na Angola wana? Oyebi yango te? Te, kotala vraiment mamba bato, vraiment nga akipaka te. Donc nga vraiment na ndenge na nga nakipaka te. Bon, na sens ke boza bino nyonso tout bamusicien, na sens ke boza bino nyonso tout bamusicien, bien sûr. Ke collègue mpe aye. Te, mamba bato mpo tokɔta na mambo ya yekende tekende neti ndeni nga mama bato na nga okipe te. Donc biso toyaki na Lwanda, tobetaki concert, elaki ya kitoko, bato basepelaki, bato balaki au rendez-vous ya important yango wana. Donc voilà, mamba bato vraiment j'aime pas. Bon. Okay. Hey, Nicodème, sikoyo baproduction na Maison Mère mikolo oyo? Ouais, tobeta, tozobeta, tobeta trop. Tobeta na mai ya pembe, tobetaki na Izipa. Donc Wenge ebetaka trop, tobetaka trop. Eza na Congo, baorchestre ebetaka lokwa Wenge Musica Maison Mère eza te. Tobetaka trop et puis totravaillaka trop. Tozala na temps na biso ya répétition ta, torépétaka mardi, mercredi na jeudi et puis baweekend. Chaque weekend ekoleka te na mois, ata même deux trois week-end elekaka, elekaka inaperçu te. Il faut Wenge etya libaya, tobeta ndule Maison Mère. Donc tobetaka betaka. Donc tobetaki na mai ya pembe ya semaine passée et puis semaine oyo oyo je crois towana programme oyo bofo tobeta concert moko ya VIP na ville. Donc je crois na koinforme kaka so tokutani encore, na koinforme kaka quoi. Merci Nicodème. E bato balobaka mwa mingi ndenge ndenge barelation ya Nicodème en dehors ya bamusicien ya Maison Mère. Bamusicien mosusu so bokutani ata na nzela, Nicodème, okutani ata na collègue no mosusu azalaka na orchestre mosusu oyo nakotanga kombo te, baorchestre mosusu kaka oyo oyebi, relation na yo na bango ezalaka ndenge nini? Bon, nga na super play, nga abenga nga tonton dou. Donc ata bango mosusu tosololaka te, omoni, tant que toa ba toza baartiste, tosalaka métier moko, parce que omoni bozobelaka trop na milieu na biso. Moto mosusu azala bosololaka te, okoyela vitesse ope mbote te. Donc mais soki mpe moto abandi o bonjour, ozala na gentillesse, ozongisa bonjour, ezalaka kaka bongo. Donc mais tose côtoyaka na biso na baoyo tose côtoyaka, oyo tokutanaka, oyo tozalaka mpe baami na baréseaux sociaux, bali mpe tosololaka. Donc voilà, on est des frères de jeunes, tosalaka métier moko. Eza likambo yake likambo te ke neti yaki chongolo, yaki jalousie ya bamama bo. Non, non, tosalaka métier moko. Donc baoyo tokutana, baoyo tosololaka, tosolola na biso, oyo mpe tosololaka te, so occasion mo epesami après tosolola, tosolola kaka, tosolola na biso. Et bon, na Maison Mère, en dehors ya Werrason, bamusicien mosusu oyo okuta, bacollègue na yo, est ce que bayamba yo bien, Nicodème, et puis boza en bon terme na bamusicien tout ya Maison Mère? Wana libota Wenge balakisaka biso amour, wana libota wana. Bien sûr, mais babi place bato baza, baproblème ezangaka te, ya Nicodème. Ezangaka te, kasi soki mpo oyebi ke ndeti frère na nga façon azotambolela, so nalingi na lokwa ya otambola bongo, lopo nga neti ozala bien, faut nga natambola boye. Ezalaka bongo na vie. Donc motu faut oyeba kotambola, oyeba mpe ndenge bato bazotambola mpo bozwana na bamabe te. Donc motu faut tala, oyebaka aya alingaka boye te, so nasali boye déranger yaya Nicodème, alingaka boye te, so nasali boye koya lese. Donc voilà, wana totambola bien na vie. Nde olobi kaka place bato baali, baproblème ezangaka te, mais chez nous baproblème ezalaka nango te, ezalaka te. Baproblème ezalaka nde na makambo ya mosala. Donc nga na koluka faut nabeta vitesse na nga, bato bacomprendre ke eza vitesse ya Nicodème. Ne mpe frère mosusu, collègue mosusu aluka asala vitesse, nde bato bacomprendre ke eza ye yango wana quoi. Ok, bainternaute na biso, na sir nasepelisi bino. Bolobaki naluka Nicodème, Nicodème ye yo nabandeli su Delampe Fredi K. Hein? Ah, Nicodème ye yo na sur place, ozali osepeli Nicodème to oui, grand frère nayebi te, mwa mbote. Wana grand frère, napesi mbote na bapetit tout, mbote ebele na Caleb Lola, na Raymond, na Blingington, na petit nanga Joël, donc Joël Keti, yo yebi je ndenge ezalaka, Fabrice Esamu, nakobosano jamais ya pati. Nazomona mpe encore Godi Malila, bel homme, Fiston Balabos, hein? Fiston Balabos ya bafiston. Namoni encore Ridi Botekol, Aristote Ebenga, Rosard Darty, bato baza ebele vraiment basoutenaka biso. Donc voilà. Wana tokomi okoma na suka. Boss Maurice, Nicodème yeyo, hein? Nicodème yeyo, Maurice Mokulu premier, mon boss, hein? Nicodème yeyo, bolobaki toluka Nicodème, Nicodème yeyo nasi. Bainternaute na biso bosepeli. Nicodème, tokotelema, osala biso mwa kunga moko boye, hein? Bato basanti mpenza ke non, hein? Eza vraiment Nicodème ya solo quoi. Si, si. Ouais. Une surprise agréable dans le noir. Promis, j'irai yokobo ngai te kungwatie. Sa revendication chauffe nga ventre anatomique. Featuring nga nayembaka yo bwakaka ye. Bonheur ekoki oleka nga kaka boye te kalebelolai tika na saisir yango na maboko manga moko maka kucoma na nzete nga nakufela se bolingo ye oyo nazo merite cher atyelaka nga ngo voi. En tout cas, ba internautes na biso bino mo bo sentir, hein? Babi Prince d'Achim, bisika ozali o sentir, hein? Mystique, na ndenge systématique oyo suka na chérie. Merci beaucoup Bo comprendre kaka donc na ndenge ke donc bozwaka idée. Merci beaucoup Nicodème. Obendi nga makasi olingo koyisa nga. Et par rapport à Taylor omoni ba sœur esenga fo bazala na ba taille ya boye. Donc moi charge te quoi, oza ma souplesse ta makambo yango quoi. Merci voilà. beaucoup Nicodème. Eh hey, ndeka tolobaka tokomi presque na suka boss Maurice Mokulu premier bambote ebele siko ozali hein Mama Godelive Matundu bambote na yo yango wana bana poto tu napesi bino bambote babi ya Blaise alingi hein bambote no yango wana Nicodème n'a un mot à dire par rapport à bambote na bato nyonso bolanda biso na site na biso bana tout ya mikili bana partout bana states bozapaka te botalaka tantino www.congoyasika.net www.congoyasika.net botalaka tantino mpo aza na makambo na ye nga moko naza pembeni na sentir makambo na ye Aristote Ebenga na sentir makambo na ye Orsili Malenga Platini Menga ministre d'État aza na makambo na ye aza na makambo na ye ba gros bisous na ba tantine tout sœur na ngai Minange nakobosano jamais Lila Lisiki belle femme bellissime toujours en forme yobika ndenge ezalaka puis bato tout balingaka Nico ya Dem bolemba te bo soutenir parce que makambo eza ebele ya kosala voilà. Merci beaucoup na bato nyonso balandi so nabosani en tout cas na ozala ingrate quoi hein, napesi mbote na balobi gradi gradi mboto bisika ozali napesi yo bambote ya trop hein, balobi Montréal Montréal Jimmy Mwaka napesi yo bambote ya trop Jires Dedo napesi yo bambote ya trop nabosani te ma concert Sandrine Mongozia bambote na yo yango wana en tout cas et nulle part ailleurs ka na www.congoyasika.net en tout cas ba bye bye na Quand on parle de Congo, on voit directement Congo ya singo ebongi fo ezonga nano ya sika. Avant que banzela etongama evonga ya sika. Yango omoni ke Congo ya sika eye ko s'imposer na kati ya mikili. Congo ya sika, c'est super. J'adore le Congo.